que ça moi ya prière. I know it's a month of prayer. Vie à moi dans Nzambe za la vie à prière. The life of a child of God is a life of prayer. Au moins là que vie nous est différent. You see that your life will be different. Amen. Amen. Sans plus tarder, nous avons la deuxième partie na biso ya message na biso ya dimanche passé. Without any delay, with the second part of message from last week. Tolobela que c'est la force de la parole. We spoke about the power of the word. To la puissance de la parole. Or the power of the word. To mona kindenge ba tumususu ba bloquer ba vie na bango moko. We see how some people have blocked their life themselves. Likolo ya maloba oyo bango moko bimisa na munoko na The bango. word they pronounce themselves. Proverbe 18 alobi na biso nini na verset 21. In Proverbs 18 verse 21. Ndeko moko pesa biso na mutu. Someone can say out loud from their head. Apesa kibino, pesa biso na mutu. Proverbe 18 21 lobi ni. What does Proverbs 18:21 says? I said to you last week. Otanga la Bible. So you read the Bible? Alléluia. Amen. Proverbe 18 21. Eza biloko mutu. Things that you can memorize. La mort et la vie est au pouvoir de la langue. Amen. Life and death is in the power of the tongue. Il y a des versets pour qu'on na mutu. There are verses that you need to memorize Fais vendre na mutema. so that it can remain in. Amen. Amen. Donc le là on va y la deuxième partie. Today I said we speak about. On a na kolobela mingi sur soyez digne. We shall say we'll talk about how to be worthy. Alléluia. Amen. Totelemi totanga Bible na biso sans plus tarder. Without any delay, we're all going to get up to read our Bibles. Na mukanda ya Apocalypse chapitre na yango 5. In the book of Revelation chapter 5. Alléluia. Amen. Apocalypse chapitre 5. Revelation chapter 5. Verset nango 2 à 7. From verse 2 to 7. Totelemi par respect de la parole. We all get up for the respect of the word of God. Et to kotanga ka bobele 5 ki na 7. And we're going to read from 5 to 7. Nanda kotangi 2 ti na 7. But at home you might read from 2 to 7. La Bible nous dit, l'un des vieillards me dit, ne pleure point. Voici les lions de la tribu de Juda, les rejetons de David, avec pour ouvrir les livres et ses 7 sceaux. J'ai vu au milieu du trône et des 4 êtres vivants et au milieu des vieillards, pardon. Yangoa, ouais. 4 êtres vivants et au milieu des vieillards, un agneau qui était là comme immolé. Il avait 7 cornes et 7 yeux, qui sont les 7 esprits de Dieu envoyés par toute la terre. Il prit le livre de la main droite de celui qui était assis sur le trône, la parole de Dieu. Toke na mukanda ya 2 Rois chapitre na yango 20. We're going to read the book of 2 Kings chapter 20. Pe toko vanda. And then we may sit down. 2 Rois 2 Kings chapitre na yango 20. chapter 20. Deux Rois chapitre 20. 2 Kings chapter 20. Nandangu tokotanga tina 11. At home we're going to read till 11. Mais awa tokotanga 1 tina 3. But here we're only going to read 2 Kings chapter 20 verse 1 Totangi. to 3. En ce temps-là, Ézéchias se fit malade à la mort. Le prophète Esaïe, fils d'Amos, vint auprès de lui et lui dit, ainsi parle l'Éternel, donne tes ordres à ta maison, car tu vas mourir et tu ne vivras plus. Ézéchias tourna son visage contre le mur et fit cette prière à l'Éternel. Ô Éternel, souviens-toi que j'ai marché devant ta face avec fidélité et intégrité de cœur, et que j'ai fait ce qui est bien à tes yeux,
Et Ézéchias répandit abondante larmes. Tout en 5. Retournez et dit à Ézéchias, ici prophète Esaïe pas Ézéchias, chef de mon peuple, ainsi parle l'Éternel, le Dieu de David ton père, j'ai entendu ta prière, j'ai vu tes larmes, voici, je te guérirai, le 3e jour, tu monteras à la maison de l'Éternel, la parole de Dieu. Tosambele. Tendre Père, te péché merci. Tendre Père, te péché merci. Parce que yo zali nzambe. Totiki moment où la maboko na yo. Seigneur, nous voulons écouter ta parole. Tika monimo mo santa lo belabiso. Afin que maloba oyo zo mi esika na mitema na biso. Na memi milimo nyonso captif na obéissance ya Christ. Na kombo na Yesu Christ. Pesa biso connaissance, pesa sagesse. Pesa biso intelligence et âme. Il y a qu'on comprendre ainsi dit l'Éternel. Jésus disait, en vérité, je vous le dis. Mais moi je dis ainsi dit l'Éternel. Amen. Amen. The Bible says to us, la mort et la vie est au pouvoir de la langue. Life and death is in the power of the tongue. Bien aimé, tu l'as dit dimanche passé. Le lingue va te peler à bloquer la vie de bango moko. How some people block their own lives themselves. Maloba ezali nguya. The word has power. Bible lobi na biso na mukana na mbatie. The Bible says to us in the book of Matthew. Oyo ezobima na bomo ya moto. What is coming out of someone's life? Tona monoko ya moto. Or someone's mouth. Yangwana nde ebebisaka moto. And that's what destroyed the person. Mais oyo ekotaka na bomo ya mutu. But what enters into ebebisaka moto te. it doesn't destroy. Mais ce qui suit l'homme, ebebisaka moto. But what destroys Eza oyo ezobima na monoko ya moto. is what comes out the mouth of the person. Et tomonaki lolenge bato ndi babloka bavi na bango. And we see how some people have blocked their own lives. Nalobelaki lolenge badivorce eza kosopere lelo. I spoke about how divorce is operating these days. Mingi eza selon maloba oyo toloba. Most of the time it's just according to the word. Naloba maloba na chéri na ngai ya kala. The words that I've used to my ex. Ata na bali na ngai. Even though I got Me married. ngai na yo soki tokutani tokobima na biso kaka. But me and you, when we meet again, we Maloba wana eza nguya. and these words. Lelo maloba wana ekangi bato ebele. And today this word has blocked a lot of people's lives. Naloba maloba moko na chéri na nga. I've said some words into Abana na ekutu ngai te. and they didn't even marry me. Me naloba maloba epai na But ye. I've said words to them. Yo na nga. Me and Tokoki you kokabwana te. will never separate. Bien aimé, ce sont des paroles. I love his words. Et maloba wana ekomaki alliance. And this word has Et maloba wana eza koattraper bato lelo. and this word is catching up with people today. Yango tolobelaki na force de la parole. That's why we spoke about Dans the la strength puissance of de the la word. parole. Or the power of the word. Likolo ya maloba na yo. Because of your word, Okoki kobongisa vi na yo. you can Likolo ya maloba na yo. because of Okoki kobebisa vi na yo. you can even destroy it. Okoluka lobi bandoki. Tomorrow you find Bandoki bazala ni na gauche ni na and droite. they're not on the left or the Ndoki right. ya liboso eza yo moko. The first which one? Parce que maloba oyo lobaka. Because the words that you say, Eza na nguya. it has Ekoki power. korattraper yo lobi. It might catch up with you tomorrow. Meme na kati ya ndako ya libala. Even in the Ekoki koya korattraper yo. it might catch up with you. Yango na Bible lobi. That's what the Bible Nyonso ezosalama na nkuku na molili. everything which is happening in the world, Ekobima lobi na pole. it will come out tomorrow in the light. Amen. Amen. Bible lobi na The biso. Bible says to us, Jean apôtre ya Yesu. John the apostle of Jesus, Oyo akoma Apocalypse. who wrote Revelation. Bible lobi na biso. The Bible says to Jean us, azalaki na île ya Patmos. John was in the Isle of Patmos Donc babengi île wana bino benga Iceland. Island. Island, yeah. Jean azalaki na île ya Patmos. And John was in the island of Patmos. Jean azalaki disciple oyo Yesu alobaki na ye ke akokufa te. It was a disciple that Jesus said that they will not die. Hallelujah. Amen. Mais Bible lobi na biso
But the Bible says Jean azalaki disciple ya suka oyo Yesu apesaki révélation. John was the last disciple that Jesus gave revelation to. Et ntango ozwi révélation, And when he received the revelation, Yesu ayebisi ye Jesus told him, koma yango. write it down. Mais tout ozongi na livre ya Daniel, So if you come back in the book of tokomona Daniel, ke Daniel azwi révélation. we see that Daniel received the Mais revelation. Nzambe ayebisi Daniel, But God said to Daniel, alobi he Daniel, said, Daniel, garde ça secrète. keep that in secret. Alléluia. Amen. Bomba yango secret. Keep that in secret. Mais But mutu akomona yango, the person who mutu receives that, akotenga yango, the person who receives that, akongenga lokola betuale. they'll shine like stars. Alléluia. Amen. Qui veut dire, Which means mutu atengaka les écritures, the person who oyo meditaka la Bible, meditates the bien aimé, Bible, my Bible, parole the words, engengisaka ye. it makes the Mpe person epesaka ye esengo na motema. Yango na Nzambe ayebisaki Daniel, na te ya Daniel, abomba yango to secret. keep it as a Po secret. mutu ye moko akende So kodécouvrir. the person can Ah, po discover nsima ngenga. so that they can show Mais na ntango ya Jean, a ton of joy. Nzambe Yesu ayebisi Jean, Jesus told the oyo ayebisi yo, oyo omoni, kobomba yango te Jean, koma yango. write it down. Alléluia. Amen. Et c'est pour cela Jean That's what John, akomeli biso Apocalypse. he wrote down Revelation. Alléluia. Amen. Mais ntango Jean azozwa révélation oyo, But when John was receiving this Bible revelation, elobi, the Bible said, Jean azalaki na île ya the Patmos. Bible said John was in the island of Patmos. Et à l'époque, Jean azalaki komona lisusu And te. at that time, John was not able to see. He was blind. Alléluia. Amen. Jean azalaki komona te. He wasn't able to see. Mpo na nini? Why? Misu na ye His eyes, bakalingaki yango na mafuta. he was fried in oil. Mpo na nini? Why? Parce qu'il prêchait Jésus-Christ de Nazareth. Because he was preaching Jesus Christ of Nazareth. Yango nayebisaki bino. That's what I've told Yesu you. azoyebisa biso. Jesus is telling us, Ebele na bino there's loads of us oyo balandi ngai Yesu. who has followed me, Mingi Jesus. bakokanga bango. Loads of them will be Mingi arrested. bakotisa bango na prison. Loads of them will be put in the Mingi prison. bakoboma bango. And loads of them will be Mpo na destroyed. ngai Yesu. For me, Jesus Yango Christ. komona ntango biso bapaster Fernando tobongoli mitema, That's why I asked Pastor Fernando when we have received Jesus in our bato bazali lives, koboyana bango azala nde akoma paster. people were refusing to become pastors Parce que kozala paster because becoming a ezalaki pastor, synonyme ya sacrifice. it meant sacrifice. Alléluia. Amen. Okosakrifie vie na yo, You sacrifice your okosakrifie life, jeunesse na yo, sacrifice your youth, okosakrifie makambo na yo ebele. you sacrifice loads of your things. Mais na génération lelo, But in today's tomoni ke bato generation, molinga bango ki paster. so people liking to become Na pastors. basi balingi bango ki paster. Even women want to become Yango te koma pastors. batunaki. That's what one family Soki starts. mobali na yo aza menuisier, If your husband is a est-ce que carpenter, yo kokoma mama menuisier? would you become a mother carpenter? Soki mobali no aza mécanicien, If your husband is obana kondima mechanic, ko mama mécanicien. would you become mechanic mother? Mais lelo bato bana esengo de mama paster. But today people are happy to To be paster pastor's mama. or pastor's mom. Parce que bamoni facilité le makambo ya And Nzambe. because they find it easy in the Mais things en of God. réalité, bien aimé, But in makambo reality, ya Nzambe eza facilité the te. things of God is not easy. Yango nayebi soki Jean batumbaki ye misu. That's why I told that John had his eyes Azalaki roasted. komona lisusu te. He wasn't able to see. Jean akabonaki na église physiquement, He separated with the church physically, mais spirituellement but spiritually, azalaki na église. he was with the church. Soki totangi na Apocalypse chapitre 4, If we read in Revelation chapter 4, okomona ye te. you see that Balobi na biso Jean azalaki toujours prêt. they said John was always ready, Même ata na île ya Patmos, even in the island of Patmos, même azalaki komona te. even though he wasn't Mais able to Jean see. apôtre But John the Apostle, azalaki prêt. he was ready. Na kolinga totanga moke na Apocalypse yango 4. I want us to read in this Revelation On chapter 4. comprend que Jean, malgré azalaki komona And he te, said, John, even though mais he was able to see, spirituellement but azalaki spiritually, fort, he had the azalaki prêt strength. He was pour ready l'enlèvement. for the rapture. Mission église, And the mission of church, finalité na yango and the final ezali enlèvement. is rapture. Alléluia. Amen. Na chapitre 4 balobi nini? And what does it say in chapter 4? Jean lobi, John said, après cela, after this, j'ai regardé et voici une porte était ouverte dans le ciel. I looked up and there was an open door up in heaven. Mama miso momo tezomona te. And the physical eyes wasn't able to see. Mais miso ya molimo But spiritual